Papa, bakoko bakoki kopesa faveur ya likambo wana esalama. Mais oui, soki nzambe alingi te omoni ekangama makile ebimi awa tokati émission. Ezali pouvoir. Ngai na bota. Mais oui, naza ndoki. Oui, oui. Nazalaki incartation na dobaka. Te naza bandoki na banga te. Yo banga mutu te. Na bandoki na banga. Na ba maître belé. Maître nani waza ndoki tanga kombo na yi. Na ba maître Chika. Bonga na maître te na mfumu Chika na pe na ebiete. Oui ebiete. Ouais. Porte-monnaie magique na ebite. So porte-monnaie magique ezake. Ndeka to vandi bo. Ebite ko sape lo mon bo. Pesi maman ba doit comprendre que te makambo neza. Mais mutu apesa makambo po sala ngo za na difficulté te. Ouais, frère, que difficulté. Ko sala yango pe. On a commis démonstration. Sur démonstration, on a repris pour saler. So you mo go sa telo monter gande to vandi bo. Pour na wiki pour na tambola rat na mutu pe na muta batu. Na batu swe to vanda na ba ngo ya simbiga papier pas saler le mo pe comme nombo. Oui, ça on facile on ça na ngai. Kengelo na na posa na onde yango na. Bo edinga ta na CT alinga mona mbongo mena kima ya bo pi bo edinga ta na CT. Oui, CT na série yango. Oui, ezali nini simba ngo susu. CT vene yango. Astarabini za tabia salam salam suram za kamraim farasa am ila mizibunda la raim astarabini za tabia kuma salam salam suram za kamraim farasa am ila mizibunda la raim astarabini za tabia kuma salam suram za Zambe kaze benda mo benako taka ekoti ekoti benda ezati eza démonstration ouais na koti c'était na ko peso pour koti ngate el bakota bidi ngate wa makamna moko maître do bagamo. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. On commence. Lelo vraiment loba no bena lobate lelo bena na lobate ko muto na memeli bino a muto na yambeli bino eza ngomba eza bena vrai ngomba hein bagar media na vike patwa na posanza na atunda balia pena biloko ya biso c'est lelo bena donc na ngebelete na loba bene belete invité na bino bena yé. Ouais, bonjour maître. Bonjour le Konamai. Maître, vous m'avez dit que vous m'avez cassé. Nazali wa voyage ndele ki mo mingi ya mo nazo mona ate. Nyokami pena, oui na nyokami vraiment na nyokami. Tozali. Voyage na osala boy tozo mona na te nyoso nezala ni ba recherche gak. Oui, spirituel exactement muzindo. Mutandika mninga zate. Biso to ko miracle. Tukotika pe miracle. Tout miracle, on doit apprendre un miracle comme au sein mystique, donc il faut ça toujours la recherche, il faut que tu aies un muzindo yeba oyo yeba kité. Moi temps ils ont passé. Il faut se présenter pour avoir présenter il faut se présenter baye bayo pour na que badaba yebina bango. Voilà. So baye ba rebandela suko yeba po baye bagete na vandi bana maître. Oui, comme on a kuku pemba depuis bando na mboka misai na zamuyanzi. Zamuyanzi kuku pemba. Mboka misai zamuyanzi on so comme bandundu. Le territoire ya Bagata so comme na bandundu wana na misai. Otikaka temple ya kuku pemba pour découvrir temple ya kuku pemba. Nanga ko tunatanda tout le monde a tena koma comme ça na benga auto sande mission partir à temple monene za kuna. Et ça bena bien tinga bena nga banga ngati. Na vena maître menga banga ngati. Neke na kota bena ti temple wana. Tu vas pas na temple tu pesa makambo. So komwa kuku pemba comme on peut bangisa kuku pemba ila kisinoni. Kuku pemba kuku za koko.
Temba eza chance. Temba eza chance. C'est vous avez pas la chance. Oui, chance ezali. Si naza na chance te dans vivre ndenge na fonctionner ndenge nini. Naza na famille, naza na libota. Naza déjà ngamo déjà na créer peu déjà famille na ngapé sous donc naza na chance pour que na fonctionner. Bon, on a évité banda pena makamon pena ekota ba na nzoto. Et dans expérience c'est combien d'années, ba mois, tonde. Bon, makambo oyo pouvoir babotamaka nango pouvoir babotamaka nango eza na temps oyo mémoire na yo soki efungwami nde okoma koutilize pouvoir oyo ozosatendre nango eza bongo nabotami na pouvoir me nabandi kosalela yango na age ya 22 ans nde nabandi kosalela pouvoir lelo naza na 33 ans de 22 ans à 33 ans mais nasi ya 21 nasi ya 21 tina 0 à 33 ans je suis dans combien d'années? Il y a 11 ans je pense na sesco il y a 22 ans on a trouvé 21 ti 0 naza retravailler inconscient bakoko nanga babanda osala nanga inconscient nakokozala na loti ndoto boye peut-être osali accident naza négligent na ndoto wana to nayebisi yo tie tembo okeba okuta na réalité wana enga na oya oloba boye trop tard to yo moko opesi témoignage ke non ayebisi enga mwana biso ayebisi enga ndoto moko naza na sere na nga moko na famille na nga moko troisième na biso mwana mwasi asala accident nayebisa ye na ntongo me awelelaki na zigida po ateka na zigida oyo nyonso baza bakongole bayebi zigida eza juste na stade eza wenzi moko ya monene asala accident kozwa yango na expérience wana mete ti yo moko kompreneke te wana makambo ozwa yango pa mutu bon nde obika chance babotama nango makambo babotama nango ozwa yango pa mutu okobotama no na chance mais po mutu ainitie oseke po mutu alekaka à travers mutu ozwa kango pa mutu to ndenge bon nazwa yango pa mutu te nabotama na yango mutu nde azwi ngai soki azoinitie ngai koko na ngai moko ainitie ngai ti lelo azali na 106 ans aza mwana mwasi alobaka te ayokaka te amonaka te me asalaka bilanga donc eza mystique napesaka nyonso pesaka bomoi yo mutu opesaka to koko wana nde bonga nasengi mpa bakoko na ngai aloba maître spirituel no pe bon aza lokola ye nde aza bongo atravers asusu te oyo nyonso atravers na kuku pemba amona nga na assistant na temple baza ebele baartiste comédien baartiste musicien bajoueur baartiste presque ebele baya bazwa baporte monnaie magique basala bamultiplication mo bazwa bachance bazwa bachance parce que tosolola namoni tosolola bien te ondire yo ozoyebanga bien te ozoyebanga bien te porte-monnaie magique porte-monnaie magique nayebi te so porte-monnaie magique ezalaki ndeka tovandi bo nayebi te okosa mpe lomo boye epesi mamo bato bacomprendre ke te makambo wana eza mais moto apesaka makambo mpo asala yango aza na difficulté te kosala yango mpe wana ekomi démonstration kasi mpo makambo pene epesa so démonstration nga kopesa kosala yango sikoyo mpe napesi yo na biso loba boye obimisi $100 bon wafosala yango yo moko yanga na mboka na yo te nayebi te yo ekoloni nga aza moyanzi yo moyanzi nga mosakata opesanga spiritualité ya bokoko ezalaka limité te eza limité te ozala mosakata ozala molubu ozala mongala mongo ozala français ozala anglais nga na osenge mpa bakoko nopo parce que biso nyonso na monde tobotami mpa bakoko tobanda bakoko nobanda kosenga bakoko soki na monde mpeke na direction eza normal te na kosenga na Adam na Eve baza bapremière koko na biso mondo lobi ke opesanga tosala expérience moko ete nga na luka todefandi ata motu todefa ata motu moko kaze todefi ata motu moko totie mpena awa topesi badirective ye mwa asali nango nayebi te todefa tonde ekozala facile mais peut-être motu wana mpe bosala yango oyo tokosala eza spiritualité eza bokoko tokosala yango epani bwaki epa bango bo aleki libumu azalaki na baréalité na ye mosusu mais viki atiaki eloko moko nasalaki bokoko moko boye na maître moko boye fumu moko boye eokréele nga mpe problème omoni balobaka fo ozala mayele na makambo mosuku na porte-monnaie wana so yo moko osala te lo moteka nde tovandi boye mpo nayebi ke mpo natambolaka ti na motu mpe na motu ya bato na bato
tous suite au vendre na bango boya simbiga papier asale le mopé comme nombo oui eza ngo facile on ça na ngai mais na na posa na onde yango na boye denga tana CT alinga mona mbongo mena kima ya bopi boye denga tana CT ata CT si bongo denga bana za na posa bongo so na ebite po na ebike ba mettre belé ba na mo ba signe mo na nzoto mo ba signe mo boye denga spiritualité merci ba signe mo ba na denga spiritualité na tout ça pe na ba signe mo na denga ba nzoto ndezala to ndé oui moto abota na pouvoir normalement faut ça signifier faut ça signifier yo moronana naza ba signe belé naza ba signe ba pentagone pentagone ezali léopard aza mukonzi aza nyama ya munene na kati ya zamba naza ba signe ba léopard naza ba signe na ebite so ba signe maboko nga bo na ngeza M to koma wana to koma biso na to zonga no sengela yango o ezali nini simba ngo susu c'était véné yango astarabini za tabia salam salam suram zakam raim farasa am ila mizbunda la raim astarabini za tabia kuma salam salam suram zakam raim farasa am ila mizbunda la raim astarabini za tabia kuma salam salam suram zakam raim farasa am ila mizbunda la raim o ezali c'était to sengi pa bande koti ouais uti non pas libanda on a sûr que c'est tout côté on a liso mais tu vois que non pas maman pananga pananga pour ani on sait ko bangisa nga to na zolo poko kate maître ata o meli yango bimiso na sama ngati ngamo ka sa ko yo mo foti yo mo pa kota kaze ben nango vraiment zo ta ba sa boy ben nango ben farasa am ila nzino la elo bakula bikabiditi elo bakula kabididi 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 Zambe kaze ben na mo benako taka ekoti ekoti bena ezati eza démonstration na koti c'était na ko peso pokoti yango elo bakula kabididi ngati wa makambo moko maître do makambo lukela ngaya nga bena na sigma ku isute makambo babota manango te na ko timbi bena mo bena akompa ba ke na roki to ça la sous démonstration bon temps ezamuki problème mais na sala te za siko émission za yanga on eza émission za yanga ngana ko peso minutes ata to ça ata 2 heures du temps bon ngana on se peut ko ndo yande na temple pour mona journée wana mona ta 1000 au mona 1000 na bimiselo na pesio pe offre mo beauté wana za spiritualité na rolo ba beauté on a habité siko o da makambo c'était do salé na so ki mamba porte-monnaie pour bona ki mamba porte-monnaie parce que mo na tali émission belé voilà ça va porte-monnaie magique surtout on la ça va porte-monnaie magique na beti maboko 3 fois mbongo ebi beti maboko 2 fois mbongo ebi misiko mbongo parce que bato basala ngo bien yango na lobi makambo bayebaka yango na confiance yo kopesa confiance au contacter na numéro na ngai plus 243 900 41 plus 243 971 44 11 plus 243 971 44 11 na suka so au contacter ngai na WhatsApp nazali toujours en ligne n'appel normal téléphone ngai kanga marati donc so contacter on peut si confiance nasenga mbongo tava musala premièrement nanu nasenga mbongo te naza matériel donc eza mwa pasi mpona senga nayebi te nasenga mbongo ava musala mozela nanu nzambe nga nanu charge awa siko neti likamba porte-monnaie wana so siko mpo oboyi kosala spectacle ya makambo ya porte-monnaie so so esengi mpena ke moto aya mpo azwa porte-monnaie wana esenga nini esenga mona mbongo oyo ye azoluka et tout seul na mamba porte-monnaie za randele et tout seul mamba porte-monnaie et pour avoir un porte-monnaie magique il faut faire ceci cela vous comprenez tout ça libo ngai yoko sombela nga porte-monnaie simple ya sika o ikota na mbongo te yo sombeli nga na et na biso
porte-monnaie au sombi ya sika peut-être pour fonctionner il faut payer 5-6 dollars. Mais 5-6 dollars wana au payer 100 boité. Yo ko kende na porte-monnaie c'est pas na bino. Même si na 0 et 100 francs na carte. Peut-être tanga kombo nga coupe pemba 3 fois au moins 100 dollars. Si vous avez 100 dollars, si vous avez 500, vous tirez nga ba 100 fois 100 fois 5. Et vous tirez nga carte au kombo na peut-être. Salon pas bongo bimi faut bien nga bongo bimi nayebi on a yebi ça oui te convenez ate nayebi sur le moment bon nazongi susima koko na ngai azali na 5-6 ans o atiki na nga pouvoir comme na yema mundele so ndolo bi ke muto adana 5-6 ans na 5-6 ans a mona te ayoka kate mini ezate makenda bilanga akoma ce dirigé par des esprits aza vivant mais azo déjà corps na ya pesa ngwa comme ça esprit parce que aza un cimetière mais cimetière na ina nto bakunda ye vous comprenez akata suki na ye manzaka na achawana donc aza esprit vivant les réalité comme on bête la bino bande onanga les réalité tout comme si on a terrain au monde VPS mobile na epé akufa na 98 ans koko nanga mobile yende mutunde akufi akundaka ina première fois bakundi na 3 personnes vierges moko na se mi balé likolo bakunda ye bon après 3 jours ba balongoli bato batiki bango ba jusqu'au ye ba ba fanti na kit bakanga musa oyo singa nande aza squelette aza kati ya temple na ngasko to kende na yo na bandundu na mboka misai pa na biso bayanzi to kosala mission tina kati ya temple omona papa bakoko bakoki kopesa faveur ya likambo wana esalama mais oui soki nzambe alingi te omoni ekangama makile ebimi awa tokati émission ezali pouvoir ngai na bota mais oui naza ndoki so oza ndoki nazalaki incartation nalobaka naza bandoki na banga te yo banga mutu te na bandoki na banga na ba maître belé maître nani waza ndoki tanga kombo na ye na ba maître chika bonga na maître te na mfumu chika na pe na ebiete ebiete ouais chika mutape sa marambo belé soki ya oye banga ndeza bien menga na tango oye ba ete pona sensi oye beloko lo pardon maître zela na kati ote zela pardon oye beloko salut mais ba sala ngoya ba musicien te omoni bon ba musicien to fanda na bango na fanda na bango bayaka boye déjà 1 mois 2 mois venant la wera côté zali et yoki maman pa wera oponi maman koi na lelive yo poni maman koi na baki na bima ka na écran na bimi fe oh sko yo poni là yo poni ka wera poni wera mukile banga ki yango poni ka ye mukile banga ki na sensi yo lo bana bitso mukile banga wera te biso trabata te veblo abo mo to lo bango wera za fe na ngai so mukile banga ka ye po aza oyaza te siko aza oyaza oui aza oyaza to na ebité ningo tangi wera na sabi mto simba ke mais wera za mona na biso wera za mona za maboko loba bien naza ne grandi na bandundu naza ne grandi na bandundu naza mfumu ngana tuni yo mto simba wera mboka misa romona yo répondre na question oui wera simba mi simba matepo wani aza mona yo mto simba eza ya makila yo mto simba oui asimba me pas et bon wera travail na oui ngam na simbi epona minute on a traité pe wera pour parce que ça na kati ya kiumtu na biso wera simbami na kuku pemba wera simbami na kuku pembe pa koko na ngai na minute on a retraité parce que na joie déjà élévation nyonso era banda misala na banda ko assister na misala na ye ti lelo donc eza facile pour que na la pour naza numéro na ye naza numéro na spirituel sommes contentés par des esprits oui to so les ara butu tata na moi to ça pas père siko na zilo boko na ngato bengi
Oui, tu as bien la peine de spiritualité qui par RT. Tu as bien la peine psychopée dans ma boko. Si on a besoin de pour la démonstration, démonstration est banque sans abattre. Dès que moi bien en Angleterre, maître moi dans ça. Maître, coucou Pemba, biso na mo. Banque sans moto et quoi approcher mon tout. Mon attendait na salle c'était pour banque ça battre fort. Et au salon bien na salle au salon na système moi discrétion en quatre. Vous avez battu sous tam suma kilé ngo sopana. Wani ngo banque. Parce que ma kilé sopana ngo c'est. C'est ma kilé sopana bon na ngové obima. Ah tenga na posa tenga poso benga na we. To benga boete banque saka. Banque saka. Si tu es dans pour ça na traiter mon kina ndenge nga sala musala ndenge on a za guider. Traiter mon kili. Il faut traiter mon kili là mo bandenge bele. So ko traiter on a na habité. C'est mutu pa koya. Mutu mo azata musu mo bloquer ndi batu musu ya bena ke na luka mettre mon boy asokolanga pesa nga ba chance. Vraiment na mettre te na za fumu. Ba mettre maile nga bazozwe uti na bokoko. Vous comprendre uti na kifumu. Vous comprenez plus peut pesa ka biso nde to bimsa ba mettre. Vous comprendre mais mettre bimsa ka fumu te fumu ba bota makana na bota na pouvoir parce que famille na ngeza na pouvoir. Bota ngeza na pouvoir. So na nde to ebel net ba vena biso po atwa na matete. Apa atwa na matete. Nde to ebel ba vena biso lo rabe dingwe. Oui. Po dingwe bena na Kishasa wa kachia wana. Oyebi eti. Oui, nete dingwe wana pena Kishasa neti vena nde to viva boza ya dingwe. Est-ce que dingwe wa ya dingwe e me dingwe aza kachia. Aza maître te aza lipe fumu te mutandoki ya makasi ya Kishasa to ebiza ke dingwe na combien ya misu misatu te naza miso ezo tela bo ngunga aza défi naza na défi on a vivre nango naza na défi on a vivre na vinde yo vivre bo ya fashion manini okina kwa mo bo baye moi boki moi chéri bani moi likango moi sina ngayebi ke na zwa likango bientôt là tina décembre tout ça religieux ibandimina ndinganga o menganga ngo sikoyo yo pe moi si er yo lingi mobali okoyeba mobali pa koyeba yo kotalisa yeke non ngaza boy o sheda na bababilo no nyonso les important alinganga na vie normale on a besoin de vivre na deux vies deuxième vie na ngeza sikoyo spirituel ke po ba kineti ngaso na yevete na miko misilo wa mwasi na miko misi mwasi na lingani na kukupe sonde to lingani wana kukupe mbana makamune osala ninga spiritualité soso to anonda kumako avant kendo saba kamona nga foka na yeba ponga ni madame na oui siko makambo siko il faut yeba na bando talisa mwasi nanga naza pe na protection on pesa opoza mwasi nanga vous comprenez pour l'esprit ba ko bando ya visiter nga chaque moment pour naza ya bango naza représentant na bango awa na monde na biso bango bamona na raté na monde na biso ya bato mai na makilabu po ba maza mai na makilate na monde na biso l'esprit baza na temps dans na air nyonso ba visiter nga ya moni vie en fumu eza concentration premièrement ezaka toujours concentré ozomona na botami na makambo belé masomo susu bato ya on a que créer temps to voyager tenga to voyager to ça des missions journée mobile to ça pene mission journée mobile on est sur le bas qui mettre le bema comme net ya ba pomme de main na botama na M c'est bien kaze ko benga M yango na botama na M na habité le beau na yo tana le beau na yo ngana ibna ngati ngala mta makambo botama na H ye omona so M yango ozomona te les enfants M so na ba UC W wana ozo comprendre ko nga H yango ko ya yo pa na moni H yango akaboli omona yanga ye ayepe na bimo mais non premièrement masculin mobile les dépendants là sa chance donc mas est-ce que moi ça cause ali comme mobile donc na mokili biso neza biso bato ba M muto nyonso zotalo omoni ke ozana M so contacter ezala bien na loboko à droite za mobile so za mwasi ebima na loboko ya gauche so ça bien so contacter ngai pa oli ngati H relaxing oza siko makambo na yo po signification ya makambo eza vie nako kobeta ngo direct teme na secret to solo na biso te na denga secret bena to solo ko biso du photo e ba mukili te open eza pena vie ndeza boy onyo so contacter ngai na plus 243 971 44 11 na suka plus 243
71 44 11 na suka so contacter nga oza na M oza mobali na loboko ya droite so oza na M oyo contacter ngai so contacter nga na orienter yo ko bando trouver bonheur na facilité pe chance na facilité mwana mwasi oyo contacter nga plus 243 971 44 11 aza na M na loboko ya gauche so contacter nga mwana mwasi na ko orienter au mona vie na yo changer na prophète pe na fumo za don yanga pena na osinga pena réalisateur na biso okata pena micro hein moi minute kaka o expliquer nga H na c'est possible na expliquer on peut comprendre en facile so ezata musu akata micro mais yo za mutatemi yo funa kena ka bandu deto kende o ngapena mutabandu ngapena musakata po ngapena mutalimpiba ngani ngapena mutalimpiba ngala musakata po na muju wa muju junior so famille boindo suna biso musakata ngala apena muju na pe famille na pe na famille ba chef kuti po na tena bida muju bato nyonso boki muju wana ba so makamna ngai pesa yo fort makamna yo bakati micro te ba okata na bango bakata déjà bakati micro eza makambo inspiration ezo ya na ko bimisa pe bo bien funanga kukupemba so bakati micro so expliquer nga H eza humain oza mutu ozo vivre mais oza na conscience te na conscience te o vivre akati ya moki na conscience te eza makambo mosusu oza na flashe yo esa bien te to bato omoni makambo po bakati micro bato oyo baza libanda bayoka biso te bato baza bayoka to na spiritualité et c'est faut ça na liturgie il ça na liturgie na poussa ni vivre na des mondes to vivre mais tant que bando vivre quand le monde la différence passer dans la différence tout cela la mission ça tout ça la mission kaza zomisa no te apena avani pena mutu mon bateau pena tozana posa na bango bateau ba tozana posa na bango so ye tu va na so netinga pena mo netinga après mission bo ina na binonga te après mission na ovanda na kuku lelo pena na aka na kuku pena za bon ndeko na tozana pona ko aider mais soki nga na sala musala soki musala wana na monde des inconvénients nango na biso to kata pour vrai fou moi sala musala sozo sala musala faut ben inconvénient ya likambo yo zo sala ezate que non tena trouver le mutuka résultat na trouver le résultat qui bona sima résultat na réalité musala za bongo tena linga tout te pona za na trop jeune za trop jeune za na bana na za na posa bana nga bakola batanga bien basunga nga pe lelo to lobby neti ba biloko monde ba biloko ekenda ko neti nga naza apart no kimfumwa na papa abotinga a sportif ani mona yolo pe na maître Zato maître Z ani mona yolo so neti biso tout tozo pe na temps ya sala sport pour papa za sportif so neti yo za fumu spiritualité yo toni na ngwebelo est-ce que pour yo mo ebina be convenient na oui est-ce on dit ma pena moi anu moko na bana no pena moi anu moko a hérité pe makambo non c'est bien normal quand en plus moi on a déjà moko za 6 ans ou 6 ans on a déjà na kotsa ka temple na bimisaka et so na bisi kende fongo na temple azan 6 ans au mona ina bando taka ina tika fanda kuna puke no asali la pena vie donc moi na degré ya maele na ye fatang intérieur soki kaka zu diplôme aki ata France aki na sa school makambo nenge pena ba préparer bana ba c'est moi no yo pena préparer d'ailleurs wana eloko oyo babangaka oyo ebike na saka mabe sikonga saka mabe te na sunga kande batu na kolinga te bana nga bala na nzela na nga poani moi si na nga mutata za famille na nga te mais soit za d'accord na initier na pese initiation rapide abanosala mosala po ekosala biso famille mobimba bosalelaka mokili tosala nde mokili po biso nyonso na ntango asuka tolekana na esambiselo tolekana esambiselo c'est poussa na banga mabesi oui na nsamba batie nanga ata video na yo na carrière à vie na yo nyonso tana bamabe osala mpo na nini yo makambo oyo ozalaka nango ezalaka mpo na boye okendaka boye mpo na nini naolekana esambiselo eza te question nake cimetière
cimetière nakosala mosala na cimetière nde nakei koboma te nakei koinvoke baesprit na ngai oyo ngai nasalelaka pour que tozala na contact peut-être rapide po monde spirituel eza réseau spirituel ezalaka ndenge nini biso awa Orange Vodacom Africell apertibaka le monde spirituel mpe perturbation ezalaka mais oui ekotaka ocomprend eza lokola nde naza boye naza na mposa nazwa résultat mo boye rapide olingi eloko moko donc mosala mo boye esenga rapidité vraiment soit bamisilma balobaka kun fire voilà ezosenga rapidité sikoyo na rapidité wana peut-être pour na sala ngo bien funaki na cimetière na invoquer na cimetière na sala incantation yo fumu na éviter que fumu ngo sangisa on a ba religion mususu tonde bon naza fumu na sala ka bokoko mais naza siko pe ne grandi na islam naza mwalim soko na islam pardon fumu yo mwalim yo so na éviter pour na katso na mona ya tasbih. Oui, ça tasbih. Amoni tasbih. C'est quoi muta makambo ebele mais ko mélanger voilà au moins sikoyo ba question na yo tout sikoyo en tout cas félicitations de nango za mayele ba question tout yo poser nga conclusion nango yo zu yango wana au moins na tasbih na suka nango lobiseka na za mutu ya makambo ebele spiritualité balukaka yango bakenda kozokutana na esprit nga naosala mosala moko boye ya multiplication oza na Angleterre mpona tindela mbongo wana funa sola peut-être na reine ya mboka na bino alobaka arabe isilamu okota arabe ozomona funa sola na reine wana mpona sa transaction wana ye aza esprit ya kuna ngai azali na baesprit ya koto mpona tinda esprit oyo aza esprit africain ake peut-être na Angleterre asola na reine de la mer na bino c'est là 4 mondes. Nous avons un monde invisible. Le monde est ça là, il est invisible. Et oui, comme ça, il pas dans les bagages ça là, invisible. Et il peut signer maramuna yo na ça là, il peut être une multiplication. Aux amusika, pour na ça on essaie na ça magie. Ouais. La film c'est magie. On sur l'émission, la film c'est religion té. Na détail. On fait ici déjà mais toi qui n'as pas pour y aller mutama moi abnani taku mettre la ngekimina ni Djibril Kamuleba maître éclairé mais lui à partir ya magie siko maître pardon pour magie da to vida to lobi on ande da to keni to eza magie ce qu'on a été za magie o eza islam eza magie blanche pour beaucoup to kenda on est biso africain to kenda dans la magie noire so na été so mélangeant la mélange ya magie blanche pour eza magie blanche rouge ba genre wana so mélange wana mabe ezala te mélange wana mabe ezalaka ata mokie te mpo naza déjà guide spirituel kani oyo eza guide spirituel na ngai ya na oninga nasala eloko wana kani oyo akodetecte ngai omoni oyo omonaka nzete mpo na yo me ngai nayebi kilo nango nayebi charge nango ozomona oka nzete eza kani moko eza na pouvoir makasi kani oyo nakotinda yango kaka nyo na tindi yango oseli yango mvua kaka nyo etikeli eloko oyo ozonga kani oyo nde eza ezala mibale mosusu na l'action na bandundu ya tosala émission mpona tambolaka ne kaka mpona déplacement mais wana mosusu natambolaka ne te mpo nayebi bolimbisa ngai bandeko bayebi mai ndombe nabomisa bato ebele na mai ndombe mpona tambolaka na kani wana na sens wana mais kasi nasi eskize eza erreur esalama kani yana mosu atamande mais tokosala na bino émission na temple ya monene nde so bomona kani wana eza kilo makasi kani oyo omona yango boye te etondisami ya bapouvoir naza makambo na yango ebele na vimbisi yango naotambola nango oui déjà vous avez un inconvénient son abi ro permettre na permettre aussi yo ke maman na Simone oui pour na bi ko bo simba bo simba na na ngate ça la ma be direct ouais so fona simba oh na bi déjà idée na yo ngana to za boto so déjà contact au monde il faut comprendre déjà na bi makambo simba te
yo momo ke na oke na simba oui problème c'est lelo pour yeba adresse nanga oui na et là to solo là to solo ma mutu opianga adresse non ngapina pia ko adresse na place na vanda c'est que nga na oke na kanoli ok non on est OK non on a problème on a problème peut-être si on a un travail on a 18 heures yo ça un problème on s'appelle sur l'esprit ba peut-être à partir à guide spirituel nanga ba kuti siko mutu azawana makiponga makileza bolo Yo la sanga ndeka ezati wana siko komi na komo initier eza de initiation malaya malaya na sengi na initiation te awa pena pardon na sengi te va initier so na bien so na bien te ngala za mutaboye ngala mutaboye na yike ba te bele ba mona ngali soutenir ba moninga su esali ba tellement bien so mettre pesa moi pour makamuna yo eza ya yo moko so na kende to ke na télé pour ba te bele ba senga ba traitement ba genre net ya ba mbasu ba genre net ya ba chance ba genre ba bloc bele ba maladie ka ko ezala ndenga bokoko ko pesa ba ngomwa to ke no lo kwa moi pub moko ça lo kwa moi publicité ya ba bloc yo traita wana wa pa no pesa mo espace ba bloc yo traita wana pena pour numéro déjà au PC déjà pour ba contacter parce que pesa ba moi ba bloc yo traita tant sundeka ba ta la biso boy et pour luka pe mama ba benga ngani nazabo na traita en PC mbasu faiblesse sexuelle makambo nyonso do maladie nyonso o mutabela kaboui na traiter yango na talaka chose spirituelle na traiter yango spirituel chose spiritualité na tindio na mungango ke na ona minganga na bino na centre nyonso yo kokende to na hôpital nyonso yo kokende ke ba traiter les aboy o to esu na spirituel isusu o nga musana na les aboy na simba mbongo na kuka ko gérer mbongo ate na za organiser te na mbongo wana nga na ko ya consulter na talini esala ete no gérer mbongo wana te o s'organiser te les trois isusu pardon porte-monnaie magique na pesa porte-monnaie magique moi na beta eza etembete ma porte-monnaie magique ko tuna multiplication mbongo moi peut être chango entre parenthèses to chango mipandi pesa makambo eza makambo na banda kana mutu nyonso abandaka makambo kisa bandaka mbongo c'est pas on éclairci mutu nyonso abandaka makambo kisi abandaka mbongo bango o comprend ata yo so na bina bandi makambo kisi na initier yo yo keka yo linka nga bwende ata ndeko cameraman ata bandeko wana misusu baza na régie yo pona kanga mutaki ezake non makambo kisi na banda na opeso na kisi ya mbongo nani omona na sentiment ya kisi omoni sentiment ya mbongo obimisaka mbongo ozoliaka mbongo wana likambo esa ya kote okoma na sentiment yo koya siko okuta siko na réalité ya likambo siko komiso funa zaka concentrer mbongo na banda kozwa si nous saluons bango musalo bien te babilo ne solo bana makambo mbongo ko na bike makambo bokoko ya kamwa différent ya kamwa différent na makambo magie na biso libanda siko so mutenet makambo mbongo eluka tabo mabande kone te na biso nga koko na nga ya mobali akufa bakunde na 3 filles vierges après baki bazui corps wana ba yo dabo somba ba liwa mutata ya kokufa ni nga kuna zaka te na balien wana yo bo bandangu na ajino botama na nga sala ba cérémonie te basalela biso donc ata nga nazo initier mwana na nga ata nazo initier mutu mususu ya famille mususu mais vu que ozwi makambo oyo eza pouvoir na biso kozala na problème oboma to simba makila te mabona ebeba te naza aimé makasi ozomona donc tokutana na opportunité moko so opportunité wana ata so opportunité na take nga mwa mayele na nga mwa capacité na nga funa bimisa ngo ndomona mo leka boye na lobi da ngo bandeko mais skonde na yebi bato bele basala maboko bokoko pena esenga mwa sacrifice wana oboya nongo toyebi sacrifice siko voilà merci zela esenga sacrifice po okobanda osala appel mo tende obotindaka kanino bo ekende sa elo mo sa kanino eza mo tango nakomaka mutu mo yo boma ngo komo oselo ba travail wana na tuno pe question moko avant répondre ya mukie zela émission zene émission zeyo mais oyambi ngai na kenga na ya bionde fona tuna ko question voilà bon ezabo les abo monto comme na tango sacrifice monto tango comme zela na no za mission to za funga na musicien te na yemba to yemba te se ko za na za siko na yebisi ezaka poza mfumu jeune na yebisi ko ndé moi mingi na za personne c'est la source na fait que on a vivre après roi yo vous comprenez donc na za jeune c'est que on a des vies non na des les mots vivre le roi nga les mots mo na lata kibuko comment boy tokoza ba camarade boy so o mesena nga to ko fana nga mo bona ko mo ba kanda nga mo boy
je pense pas mabe pe na pesa na mais na l'action mabe te que non na ya boye pesa ngelo na ngozo kité moi ya mabo tout nga pe na répondre mabe parce que yo za misumi bali ngaza misumi sa na micho to ko fanda bo na mon esprit na nga mo boye esprit wana peut-être ko yana ye wana apesaka retour na bateau baza wana songa funa za na rigueur mobo ya koyambela esprit wana o comprendre akutanga pe déjà na rigueur mobo soit na talie pe na regard mobo à partir ya misu akozwa pe idée na ngamba mo so na sale loko yo représentant nga UCP ça a été c'est que aux atteints invisibles c'est mettre c'est la moi pour moi quoi obi gumo no se na habité on ko ndenge o côté c'était on so ko bakina ta gumo télé tout ça là tout ça là et moi quoi lobi mingi naza pe na pan pe énergie nyonso tout ça là et dépendant tout ça c'est toujours na régie régie au kata no to permis que to permis ponga na posa na consommer otaka na bana ko kumpema pona consommer c'est régie pena a permis sa biso a tela biso pena couper ndeka biso ba chroniqueur to senga couper to zimwa tawana au permis iso senga mai au melima après to zo pena iso pe senga pena c'est soulager c'est soulager mais senga na lia siko pour passer que ça te kolia eza problème te to calculer ka minute to pesi na régie au régie au pesa biso ko moi minute wana kaka to permis to se soulager ndeza la kaka to melima mai après to zongo bakse nga deuxième go posete et côté nango nga suna na poselo ensemble nous ensemble na poselo ensemble mais to ça ngo c'est to ça nga ngina c'est to ça régie na ngo komona pena ndenge makambo sa tena ya komona te lelo kaka fo ya kande nga lelo nga na ndo ya souci omoni bo pesa confiance te nga za souci omona nde na koloba ndeni référence ezaki na okuya okutanga wana nazalaka chaque mois oyebanga nde bien souci nanga pena nde yango wana fo ya pena nde ozwi pena transport omatiti bandundu komi wana tobengani natindi délégation yozwa yo ekotisi yo oyo pena omona ngai malgré tout osola boye te kozala mwa mosika mais tokozala kaka en bon terme tozonga no na régie régie asaka nde na otoloba wana tozonga no wana